Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique de Net TV. Merci Nabino encore d'être dans l'obaka. Je suis ici pour nous faire une analyse dans l'obaka toujours objective. Alors, titre Botangi Yango, et l'obé Libino Makambo Ebele, Nabi ke Bozaya ko sepela déjà. Yango, Naza ko senga Nabino na retour, bo panzelanga like, bo like vidéo, bo partager Yango, bo commenter, ba abonné nanga ya sika ndenge na lobaka bokozalaka jamais déçu. Et puis bino bandeko oyo ya sika pe boza kotala ngai ba oyo bo découvrir nga lelo na salaka ba émission ebele ba émission ya motivation bo s'abonner massivement na salaka ba motivation ba émission ya ko motiver bato ko immigrer na Canada ba vidéo ya ebele pe na ba chaîne. Je pense que dans les jours à venir kala mingi tawa il faut na popé ba vidéo mususu puisque bato ebele ba komotala ngo bato ebele bazo pesanga ba feedback bazo sepela na bemission na za kosala pona ko immigrer na Canada. Alors pona kozala mukuse na makambo tout boko sepela na ba analyse na ngai. Alors titre nengo boti kotanga toza na rebochulo oyo aza kobimisa nzembo contaminé kala mingi te. Je pense qu'il y a koleka na ba réseaux sociaux kolobela nzembo et puis kopesa batu exactement date ya mukolo et kozala déjà na ba plateforme nyonso po bandeko ba fan ya bonne musique ba kende ko télécharger yango. Alors toza pe na news mususu epa ya Inos B Tigre de la musique africaine autrement dit Bébé Tation oyo ba bato ebele bazoyeba te ke eza na maison de disque na États-Unis o eza ko solliciter ba travailler na ye naza ko lobela ngo pe eza pe ba makambo ebele autour ya artiste Inos B ba makambo autour ya mariage o bato baza ko lobela ya Keina Ipupa mwasi mwana ya Fally Ipupa la fille chérie Nicki Minaj ou déjà ba makambo eza ko circuler na ba réseaux sociaux ba vidéo wana nyonso na koya ko rétablir ba ordre na ba vérité si ba makambo wana nyonso. Alors soki na koti penza na ndenge tolobaka na sujet ya makambo surtout soki na bandeli avec Rebotulo o toza kobenga honorable aleka sindi kutu na koyemba aza na stratégie na ya kosalela makambo aleka na ba aza nani mannequin aza figurante na ba clip ya bato ebele ye moko ayembaka ye pe ye moko danseuse Rebotulo avec ba chulo gangi na ye bakosepela kala mingi te na musique parce que za retour a scène après kobota asali mwa temps na ye pona ko gérer mwana pona ko gérer ko stabiliser famille na ye oyo bato ebele balingaki ba déstabiliser mais au nom de Jésus la fille a était sorti plus que vainqueur à réussir pour stabiliser foyer naïe avec Inosbi lelosika a commis que la kisa de quoi aza capable de sous na scène internationale na ba scène musicale na biso africaine. Alors ba melomane ki o bolinga ka Rebotulo mama na bango tigre tigresse bozala déjà prêt à kende ko savourer nzembo na ye contaminé bozala prêt à kende ko télécharger ba nzembo na ye bozala prêt à kende ko streamer ba nzembo na ye puisque ba nzembo na ye kozala na Amazon nzembo na ye kozala na Spotify nzembo na ye kozala na ba Deezer nzembo na ye kozala pe na ba Boomplay place nyonso oyo batekaka musique Rebotulo pe ako s'imposer kuna c'est la seule musicienne oyo na musique ya Congo na chaîne na ye personnel chaîne na ye propre za na ba nzembo eleki ba milieu de vie c'est que elle est déjà adaptée elle est déjà acceptée na ba milieu ya ba musicophone ya ba musicologue ya batu oyo balingaka musique. Alors bo supporter ye bo kende toujours ko tala ba video na eza na toza na nzembo pepele mbote ni nani ba nzembo asali figura na kati ye yosala pasi na Samarino nono ye na nani oyu na Inosbi banzembo za wana bokende kotala yango bozala pre e banzembo wana epesa bino courage pe motivation ya koyamba nzembo oyo kobima na titre ya contaminé kata Inosbi. Inosbi aza nazoloba la victoire est certaine pona Inosbi la victoire toza komona yango avec seulement album moko na ba single soki 4 5
Ezako cartonné et memeli plus de 945,000 abonnés na chaîne na YouTube. Ça ce n'est pas donné à n'importe qui. Mutoza kaka na 7 ans, 8 ans ya kozala na chaîne na YouTube mais azako a travaillé pendant makasi batu bazako batu bandimi et batu ba accepté ba bandimi nzembo na style na ye ya musique na ki façon na biso ya ki congolais en tout cas et ce n'est pas facile. Ce qui Inosbi a s'imposé, a parvenu à s'imposer na angle wana, en tout cas, bravo, coup de chapeau à Inosbi. Alors, maison de disques oyo baza ko sollicité Inosbi, eza Virgin Music. Bato ebelo bayebi yango te, na kotenga na bino bo Google, bo kene na Google, bo clique kaka Virgin Music, bako yebi sabino ndenge zalaki ebandaki na 1982 ndenge ba évolué ba bimisa ba musiciens ebele pe ba star eza ba musiciens ya biyemba yembate ba bimisa penza ba star ba sala makambu na niveau ya États-Unis lelo baza ko travailler na États-Unis baza na Japon baza na Allemagne Germany et puis na nini oyu na Angleterre sika Virgin Music wana échanger combo baza ko travailler sous label ya IBG et puis EMI et bangonde ba record ya siko baza ko travailler na nini na label wana ya Virgin Music. Alors soki Inosbi azui chance wana vraiment azui yango avec apport waza ko mema na musique na biso si ye moko sako zala na boostage sako sa producteur ye moko sako se produire mais azo yoka na makasi koleka batu bazana ba producteur a plus forte réseau soki a embrassé batu wana basangani basali musala elongo parce que batu wana bayebi ndenge ya kosala marketing bayebi ndenge ya kosala ba promotion ba musicien na bango po bakende liboso puisque ba maison wana balingaka échec été balingaka te ba travail à perte. Alors baye bakandenga kosala ba marketing. Soki ba maison ya France eza ko pro eza kosala makambu po ba tulokola ba fali ba kende liboso, c'est que ba États-Unis ba kozala na capacité sur ya koleka puisque industrie ya musique pena efani ne na États-Unis. Soki bango penza ba simbi Inosbi pena makasi. Franchement ekoumela te toyoka Inosbi na ba level mususu. Ako to banda koyoka esika na ba niveau ya ba Davido, to banda koyoka na ba niveau ya ba Wizkid. Soki andimi ko embrasser puisque façon za ko se produire yemoko, façon de ko na biso Tigre ya musique africaine za ko se produire yemoko. Tozo sentir que faya côté côté promotion ba nzembu na ye, ba faya za ko kota côté manini marketing ya Inosbi. Alors soki akangami na mutu lokola ba tulokola ba Virgin Music wana espero que musala obasala na ba star obaleka wana ba musicien obaleka na nini na label wana so basali même musala avec Inosbi nzembu kaka moko je suis sûr que Inosbi ako settle down nzembu moko kaka so ba kusali yango bien basali marketing nango bien basali promotion nango ndenge fali ndenge il faut. Je pense que Inosbi a se retrouver makasi puisque aza déjà na ba beatmaker ba azanango azana ba to réalisation bazali manager déjà yemu aza ko négocier na bango c'est que il faut accord sika ya Inosbi zala na po ba kende liboso eloko biso ba griffe toza ko senga Inosbi ya bukana te azwa makambu na maboko puisque oza makambu ya vie ezako engager carrière na ye biso ba griffe tozo sala moyens to lobela ye tozo sala moyens to supporter ye mais ba o baza pena côté marketing ya kati ba o ba ndenge makambo lika kana kati ya showbiz ya musique il faut baza la pepe mena Inosbi il faut baza la wana pona ko orienter Inosbi na ndenge ya bien puisque biso etozo sala marketing na ndenge na biso ya ki congolais pena ndenge showbiz ya musique za kotambola tozo mona ke ezo simba penza te congolais nana comprendre te ndenge marketing itambolaka congolais nana na sima po comprendre ndenge nini ba showbiz za kotambola mais lelo soki Virgin aye pemene ya Inosbi asengi ba travailler na ye je pense que Inosbi pe za muta mona ka musika akenda ba États-Unis pamba depuis ba 2012 a savoura deja sol États-Unis a solo la na ba Econ a beta musique na ba TI a fanda place moko na ba Steve Wonder sika
eloko ya sike pona yino subi ezate kala mingi te zalaki na tournée américaine ya 2022 oyo azalaki na ba Chris Brown azalaki na ba Cardi B akutanaki na ba Sierra alors soki azo opportunité ya bato wana kosolana bango bakoki kopesa ye pe ba pic kote nini kokende place nini kotelema place nini bafandaka po makambo ya showbiz etambola kitoko puisque ino subi na kote musique muto akowangana te ke musique na eza somo musique ino subi eza danger qualité ya musique na ye eza qualité moko pena ya musique eza ya base ya nini ya business qualité ya musique ino subi eza ba texte na ye eza ba texte pena ya kosakana na ngote banzembo ya ino subi eza neti ba poem banzembo ya ino subi eza koyemba c'est toute une poésie musique ayino subi na age na ewana alors ce qui a su producteur ya boy avec a tellement qu'il est moko na noza génie ce qui a su ba producteur ya boy oyo ba ya États-Unis oyo ba bi musique et kozala bien total kaka exemple ya Wenge Wenge ba beti concert ba américain ba kota ki na kati bo mona ki ba résultat danger et bongo ce qui bango ska ba zuyé pona ta ba 2 ans ba 3 ans ba zo travailler place moko mais biso ba griffe to kozala ko sepela togo sepela fort soki bolingi ba detail ya makambo o ya Virgin Music na koyi kosalela bino yango avec motema polele penza motema na si na lobeli yango penda bien puisque eza makambo na yo na tala ngo deja mingi na yebi ba artiste nyonso baza plus de 20 baleka wana pe bango nyonso bayebani eza la batu ya pop eza la batu ya ba country music eza la batu ya ba R&B eza donc musicien tout et puis bango tout baza ba superstar ba fandi sa pena makambo alors côté ya ndeko na biso Nicki Minaj ona pesi nanu mbote ya passa la plus belle de la dynastie Ipupa kosangisa bango tout et pas tata mwasi ko le côté famille ba fali côté famille ba ya ba nani ya banana ketchup famille ya ba Nicki Minaj c'est Nicki Minaj qui chapeaute la beauté ye mutu azwa penza trone ya beauté ya dynastie wana alors na pesi mbote sika za mwana na ye tozoyoka deja makelele na ba réseaux sociaux azobala aza na posa ya mobali eza na papa moko boye na kosia na émission kaka lobby ya kolobela ye en tout cas parce que a dérangé ngai aza na bilobela papa oyo basala ka ba émission ebele ya nini ya politique bazo ko kasuko sala politique ete nyoso balobaka ezokende contre bakosa kosaka bato sika bazo kota bazungi bazonga na makambo ya musique kokoya kokota kotia musique balingi batumola sika bana ya Nicki Minaj ole batumola batu ebele bazwaka pa Nicki na Koffi Olomide sika bana wana bazo loba batanga te bazaboy ngana koloba eloko te na émission oyo émission wana naza koya na ngo mwasi oyo nani oyo Didi Stone asilisi classe ane passé alakisaki ba diplome na ye mais papa oyo aza informé te papa oyo azoyi bateke Keina Ipupa mwana ya Nicki Minaj Barcelone azo sala droit akala mingi te ozala avocat akoma avocat papa oyo azoyi bate asi ya bebi CV na ye kofandaka libosa ba kamera kolobaka ba n'importe kwa mpona politiki ya Congo azomoni ye moko ke ezopesa lisusu te bakosa batu lelo abandi koya kote ya mwana situnga na kosadrese mingi kote ya Keina Ipupa puisque c'est une fille qui n'a pas besoin de bambriyema ya boy soki ya bali esengo ya papa soki ya bali eza esengo ya mama bino boza banani kopesa mwana wana leso totali ba makambo ebele tamboli na ba réseaux sociaux ke fali Ipupa sengi makambo boy fali relation nini likambo nini yao kende koloba ava ba solo papa mama na papa ba solo likambo ya nini likambo ya dot fali oyo ebanda boy na kende kopesa ba biloko wana saki ya kontakte mama ya mwana eske mwana ye alobaki boyokaki mwana azoloba azobala soki bomoni mwana alingi abala eske bosi boyoki decision ya bapara pe balobaka bino bozoloba o akopesa dote en tout cas nazoya na sije wana nazoya na ngo kala mingi te alors eloko na kosenga na bino bandeko na ngai surtout ba griffe ya ino subi la victoire est certaine bozala motema pio eloko toza ko prier toza kosenga na nzambe kaka
akitise la biso moto akosala marketing. Soki tozwi moto ya marketing kaka Congo ekoningana. Soki tozwika moto ya marketing Congo ekobouger, batu bako loba, batu bako loba, puisque ekozala di boom et di tao tao. Nako suke lawa na emisyo oyo, puisque ngam bino boebi de nasala kaba emisyo pena ya milai milai te. Me bande konanga ya Londres, ya Belgique, ya Suisse, ya Genève, Angleterre, Allemagne, bino tuba na Scandinavie, ozala na Finlande, Suède, Norvège, Danemark, bino tu, na pesi bino bambote ya trou. Awa na Canada, côté Vancouver, boke na ba Alberta, Bozi, Calgary, Edmonton, boke na ba Saskatchewan, boke na Nova Scotia.